Bonjour à tout le monde, les angaï toujours. Gilmas dans les bons. Ba excuse n'angaï na ba fan au bazar ko setungisa trop na absence n'anga na ba réseaux sociaux. C'est parce que ba examen za ebélé, tous na ba période ya ba examen yango et komi passi nazala chaque jour comme me labino ba analyse. Alors nazawana de temps en temps na ko zo temps. Nous allons toujours wana ko présenter ba analyse o naza ko moneza très important. Et puis na ba mbote o nangai toujours kende ke na bino tout ba boza ko la nanga na momoyo en tout cas na osenga na bino bo pesa nga ba bo bo comment bo sala commentaire soki vidéo eza na qualité ya bien na son pe soki eza na qualité ya bien bo tia ba commentaire soit bo like vidéo ko like son eza bien na ba image bo tia ta ba like. Parce que nazo meka kamera mususu ya sika nata la soki ima nazo meka image soki kozala bien parce que il faut to évoluer ko pese la kabino pe ba image ya bien ba so ya bien to komi na monde Android o esengi technologie soki évoluer et avancer biso pe to ye la bino makambo ya sika nzembu ya fere gola yango toza kozela tozela ki yango depuis mois de mars til lelo. Bato ebele ba lembaki kosale lango kutu promotion babiso lelo tozongi parce que nzembo komi deja wana na titre deja yebani pyromane it all depend on it all depend na langue oyo mutameseni nango nga naza kobenga ngo pyromane ba misusu pyromane alors toyo kanaka toke ni nango na sense wana kaka ya tere eza vide eloko na lingi na loba na makambu oyu nga naza mutu na loba ka ba verite na bomba ka te nazala ka clair tere eza vide musique ya fali esi eza depuis décembre ti lelo eza na ezo ke 9 mois depuis musique ya fali et bima to kosde musique ya Eritier Watanabe miange mi demon yango pe depuis tawana ti lelo tere eza vide Kofi aza na nzembu te Wera son aza na nzembu te Deplique aza na nzembu te nani Fabregas nzembu te donc nzembu penze aza na marché te sika bino ba goloa soki nzembu ya fere gola e resire ko demarete fote kozala na maboko na bino parce que tokoki jamais ko loba lisusu eza makambu ya kofinema, makambu ya corona, makambu wana eleki deja to komi na système mususu. Batu oyo ba souffrir na makambu ya coronavirus, eza fere, eza fali pupa na Eritier Watanabe. Na inosbi, bangone ba zui souffrance munene na pona corona na banzembu na bango oyo bimaki depuis décembre. Lelo kofinema esili, to komi na vie normale mikolo oyo. Sika bino ba oyo bo memaka miziki ya fere gola na dimension ya promotion na ndenge ya marketing. Soki bo eshuwe, boya kofinga susu falite, boya kofinga Eritier Watanabe te, bo finga pe inosbite paske tere eza vide. E komi ta na bino, e komi shua na bino ya kokosome nzembu ya fere gola piromene. E komi tangu na bino ya kolakisa ke bino pe, boko kiko komisa mutu na bino na ba 1 million de vie par semaine ata ba 3 jours pe bo sala streaming oyo kolakisa ke ya solo bozalaki kozela nzembu ezala teke no o omoni eza nanu ebandeli bo pesa tawana te parce que to bo finga ki fafali aumelisi kokomisa 1 million de vie Eritier ndenge moko sika bino bozana terrain bino moko pe eza album oyo dinasi le plus attendu soki nzembo erate ekozala faute ya fere gola te ekozala faute na bino batu boza sansi ya kosala marketing na promotion ya nzembo a pasa na koloba batu oyo nyonso baza kolobela soit ba Gouve ba Frap TV ba TV Moscou batu nyonso balobela ka fere gola bino tu na chebino na nini na liboke moko ezala pena ni mukwa nani le bogard de la presse bino tu mba mobola te tina peti na che bino pena na liboke moko soki eloko eresire te ekozala faute na bino parce que bo une semaine déjà depuis bazeko anose nzembo ezobima
bokota ki na ba fitilite o ezangi tina. Mutu lokola sakara de kuta soki asali emission na ye. Moko kaka emission elobisi e ba chroniquere nyoso ya faire gola plus de 4-5 emissions. Mutu na mutu asala plus de 4-5 emissions pona ko répondre sakara. Mutu moko o asali analyse na ye. Et puis boza ko loba boza ba gardien du temple ya ko promouvoir culture na niveau ya ko promouvoir kini musique ya faire gola na promo na marketing na ye. Est-ce que marketing ezala kabongo? Tomatato kita sankara de kuta kolongwa jamais mes hommes. Et koza la volonté na ya ko démissionner peut-être kolongwa parce que tik ye ezala ka effectif ya mes hommes été ezala ka net domestique riche. Ole kana télé o banda ko dénigrer sankara de kuta ki azala domestique azala pauvre asila ezala ka soki na bande ko ya maboma. Bino na ba famille na bino maboma bazate. Bino na ba famille na bino bato bazana ba ya ba pauvre pe bazana katite. Soit bino boleki sankara de kuta na nini? Sankara de kuta sala trop pona ko protéger maison mère pona ko protéger we rasona azalaki akomaki na niveau même ya ko koma liboma pona ko protéger patrimoine na ye ya o ya monique za maison mère bino olia ko protéger jet set bo protéger faire gola bozo kota na ba fertilité zangitina est-ce que bozo ko mona te façon ba vesa bambuta ba frank bazako protéger fali. Soki activité zate ba fanda ka bofinga yete ba kolobate. Me bino soki fali aleki asale loko muke. Pa bino boleki ba emisyon soki sekanti. Sakara kaka ye aye na pwe de vi na ye, analize na ye. E memi bino na ba distraction ya pamba pamba. Distraction ya pamba pamba. E pi boza koloba, beza na ba gola wepe baza na intelligence te. Baza ko felicite bino koloba boza ba nani, ba soldat. Soldat za la kabon. Soldats à la kabongo, lelo si kabola baoye baza kolba boza ba soldat. Bala kisa, bo prouve bango ke boza ba soldat ya solo. Bosa la promotion ya nzembo yo, eko mana ba 1 million. Toboye makambu ya batu oye bakubanda kola kisa ba nzembo ya WhatsApp. Bo telecharge nano ba nzembo, bino batu oye boza sasea kosa la promotion ya fere. Boza la batu alibosa ko streamen nzembo wana, boza la batu alibosa ko telecharge nzembo wana. Komsande toko ndima bino, boko pesa pe batu. Posa ya konini ya kosomba. Paske ngayi nazalaka nanga. Mutuwa mataki tangana kosomba direct. Ere bimi nasombi na ngayi. Na ngana na telesharja kanzembu. Doge yango na lobaka na tina. Na yaka penda kofinga mutu na tina. Paske nasomba kanzembu. Naza mutu teo kaka. O megai sili. Botinde langa nzembu ngo na YouTube na ba WhatsApp. Ngana nazalaka bongo te. Nasombi ya ngayi. Na yoki yango sepe na sepe na ngote na koya na kritike. C'est comme ça. Sankara de kuta azolo bape bolamu ya fere gola. Bino bozo yoka bolamu ya fere gola te, bozo yoka kaka kote ya negatif. E pui, na kote ya negatif wana, bomemeli yango kaka boe. Sankara ko azongi na aktualite, azalaki nepe na aktualite te. Sankara za mutu oyo, azako salisa banani ba pli de mini na mboka wana, azoza bambongo na ye, azo salisa. Me boza ko finga ye pauvre. Olye bo se charge na promotion, boza ko se charge ko finga ka mutu pauvre, mutu azako salisa babola na mboka. Bino bo salisa ka batu. Bino bo salisa nani? Oyo penda to koloba, ba marketing, soki ba chroniqueur ya fere gola, ba salisa ki batu boy. Bino bo salaka yango, sankara zo salango individuellement, sans koza la mutu ya maison mère, azo salango ye moko, e ba video eza ebele, ye boko ene ko finga ye pauvre. Bino mutaza kokumba mutuka azana shayi na sheye azana mutu amusala na sheye bino bozo ko mata moto poko kende ko sala emission bozo mata moto okende ko sala emission moza ko finga nani oza ko finga mutu azana mutuka azana shinda kuna ye bozo ko penga ye pauvre mboka ngwe ko ndenge mususu ole bozuwa ta pole lobo koma soki bolingi ko koma lokola nani sankara de kuti il faut bozuwa ta ya kuetidie orkestre na bino bozo ata ya kuetidie fere gola komsa bokoteka ye bien sankara de kuta zwa ta ya kuetidie mezomere azwa ta ya kuetidie werason yango era lobela ka werason ezalaka tena likukuma ezalaka loko deja si a kopra ezalo kwa yebi azako teka wera na marke moko ya na simplicité parce que yebi wera bino soki bozo na posa ya kuteka fere gola bien il faut bozo ata ya kuyeba fere gola.
boye bata bozo atako yo ba jet set et puis ko na facilité ko lobela ye bino makambo po bo lobela fere ezala bien il faut bo comparer ye na makambo kaka boye il faut bo finga kaka bato to koleka ngana kolembate na zolo bana kolembate ko ya ko lobela bino parce que biso toza na posa fere go la pe abeta 1 million na 3 jours nini ndeko sala nani fere abeta 1 million te na 2 jours na 3 jours nini ndezole eko sala parce que aza musicien bien azomba banzembo ya bien banzembo moko eza penda kitoko me bino avec ba capacité na bino médiocre na ko comprendre ma marketing olia ko yeko la bozo ba mega na bino ya kufinga finga ka batu olia bozua ba mega na ya kotala ndenge ba misusu baza koteka ba musicien notre fali nana ndenge baza koteka inosbi ndenge baza koteka Koffi Olomidaza komite ka boza komona olia bo loba bo matambo bo sala makamu na marque ona boza ko sambrier ko sambrier ko sambrier nzembo ko ya ko bima sake bo ava bo koza la prete nzembo ko ya ko bima et puis bo koma ka bilobela bilobela soki nzembo o ekoti na miyote na 3 jours boze la faso ba ko ya ko finga bino soki nzembo ebeti 1 miyote na semaine moko boza na problème parce que bo finga ki amore ya fali pupa ere bimaki na inosbi sika totala ya bino sika so yokoma na position il parce que ngana za na posa na mona ba wari openda ya solo banani solo ba wari ya solo pe parce que bango baza ko lakiste total pe ba wari ya solo ndenge baza ko sala to compare bango sika na bino ndenge boko sala maka na musique oyo za ko bima pyromane ndenge ko matisa ba nombre de vie ndenge ba ko télécharger yango mutu ona za cirque ya ko sala makambo ona za ba trezo kanza na niveau ba chine wana bango ye ateka somba kana ye azam tuto ayoka kabia biyoka yoka somba kanzembu tozana ba tuneti ba Douglas Ngongo na Ottawa bango ba somba ka banzembu ba Patrick Trebazé bango ba somba ka banzembu ba Douglas na Feland ba Ellen Posho na nini na Ireland bango basomba ka banzembu ba Sandibe kate ya za mutu kote ya kolobate ya asia misombela ki na ye deja en avance ba Billy Rose ba Joel Ndelo bango bate basomba deja sika ba Dadi Akuza ba Madi Wembo ye penda mutu ya proche ba Ma Sylvie Betty bango basomba kasika bino ba oboza sasi ya kosensibilize batu bilobela Sankara leki na tele bo yangonde boza kolanda po bokende ko répondre ye Sankara za ko gagner eloko nini na makambwana fera za ko gagner nini olia ko lobela nzembu na ye ozolobela nani Sankara dekuta ozomona te ko zo bebisela ozako bebisa marketing ozobebisa marketing mutu ayaka fere gola za bon ayembi nzembo na ye kitoko yangoyo preve yangoyo yango na za ko senga na bino bokene na plate nini place ya téléchargement boye bo télécharger nzembo ngo za na 1 dollar soit euro moko baloba ka bongo mais ya yo za boye mutu ya makelele sasa ne fait rien fali na minicho asali na edit na concert ya beta ki wana za soki na 3 semaines soki 1 mois million de vie million wana za concert Mio de vibino bagola boza na difficulté ya kokomisa kutu regarde moi na emio depuis bazongisi yango na YouTube bozo komisa ngo kuna te kaka makelele ngana za na posa nzeba makambo ya sika ekota boko sema makambo ya sika na system bo télécharger nzembu bo streamer nzembu bo la kisafere ke bino pe bozali YouTube pe esanza penza ba nombre de vie esanza yango ekoma ba mio toki da 2 jours toko sepela pe na makambo wana wane kozalaka nzembu moko eza pe album ete. Pourquoi pas single d'or? Boza na makambo oyo pene fo mutu achia na bite so bongi bato batia bino singa na kingo po bo comprendre makambo. Nga na za Gilmas toujours. Na za opona ko conscientiser ba Gaulois po disque d'or ya single d'or ya faire go la pe toyo kayango. Alors, na pesi bino ba mbote ya tro na lingi bino tro. Donc, bo sabone awa massivement. Bo sabone awa penda ya nyama. Bo tia ba like na bino. Ton oneda le bon na lingi bino tro. Pe commentaire ezanga te. Commentaire ezanga te. Bo partage pe video eza gratuit. Gratis. Bo partage yango.
kala mingi te bozo zwa ba emission ndenge na lobaki bozo mona deja ba emission na batu ya sika tozana na ser na biso Eleanor azo sala bien tozana na ser na biso Vero la joie kitoko tozana na ni monter na biso pe Dieudonné Maweja makambo eza deja kitoko bo s'abonner bo s'abonner bo zala jamais dessiner na lobaka a plus.